Voilà, bonzambe na bonzambe, lolo ezofuta. Bien aimé dans le Seigneur, na bino nyonso boza connecté, bozobenga biso partout dans le monde, merci beaucoup na confiance bozopesa équipe na bino ya La Voix Céleste Nzela Lola. Bosabonner toujours na chaîne na bino YouTube La Voix Céleste pour être bien informé, bien aimé dans le Seigneur. Awawa, donc tu es toujours ko informé bino ke corps ya mama ya Marie Misamu ezobima vendredi oyo. Vendredi oyo bakokunda yango samedi. Ezobima vendredi, bakokunda yango samedi. Tokolela yango na terrain na 12e rue na Saint-Dominique. Esika wana nde salle moko eza wana na Saint-Dominique, na 12e rue Limité. Bien aimé dans le Seigneur, esika tokolela mama Sophie, mama ya Marie Misamu. Botala cercueil nanu oyo ke tokokende, bakokende kokundela yango mama ya Marie Misamu. Cercueil yango wana, tokendaki ti kotala cercueil oyo bauti kosomba sikasika sikoyo, bien aimé dans le Seigneur, mpona kokende kokundela yango mama na biso, mama Sophie, oyo azalaki mama ya sœur Marie Misamu oyo atika biso. Bien aimé dans le Seigneur, cercueil yango wana bozomona, cercueil yango wana. En tout cas, vendredi corps ebimi, samedi tokei kokunda yango, tokolela yango na 12e rue na Saint Dominique. Bien aimé dans le Seigneur, merci na bana nyonso babenga biso. Merci na la bouche autorisée, pasteur Fezamisia. Merci na ndeko na biso Renestine Mboma, félicitation na album kitoko ozobimisa, Nous voulons voir le père. Napesi yo mbote depuis Suisse, na filo moko ya motema Bivence de omo na bino nyonso bozobenga biso partout dans le monde. Bien aimé dans le Seigneur, tika ete Nzambe ya lola amona bino mpe apambola bino, fidèle téléspectateur. Bye bye.